vous en scène. Bote bandeko bozu lisusu libaku malamu ya kolanda biso na compte ya émission na bino Love Intelligent allo les sexologues. Bongo tokutani lisusu na mokolo malelo 4 na site na bino oyo bomesana kolanda mikolo nyonso Excel Media. Alors Excel Media pesi biso na bino lelo chance ya ko partager une très bonne leçon oyo pesa biso mayele pe boyebi ya makambo oyo tobosanaka très souvent. Parce que bato ebele bakanisaka ke bayebi makambo malamu, mais tant tout ça qui expertise to peut descendre na terrain na banzela tout le monde qui était bato ebele bayebaka makambo te. Et comme c'est notre devoir nous étant sexologues nde tozwi libaku malamu na mokolo malelo ya komeka kotalisa bino ndenge nini bakalikilaka le période ou encore la période qu'on appelle la période de menstruation ou encore bato bengaka ngo mingi période ya règle couramment bato bayebi yango ndingwana. Période wana ezali période moko ya lipamboli pona bandeko basi kasi bongo pe pona mibali pambate boyeba malamu ete ezali na phrase moko oyo un sexologue congolais moi le père Dilivio Sita qui vous parle aujourd'hui qui dit que c'est le sexe qui fait tourner le monde, c'est-à-dire ceux qui mokili ezali mokili tina mokolo moi lelo c'est parce que le sexe est là. Ceux qui sexe ezala quitté, il y aura pas un ministre, il y aura pas un président, il y aura pas un PDG, toi tu ne seras même pas là. Alors, grâce à sexe, multiplication ya mokili zali ko salema. Kasi sengeli batu ba bota na motindo molulami, batu ba ko bota teka ola moki na tongo ochezemi. Oboyi no ko chazemi ochezemi. Ta bandiko ya ko tikela yo mwasi ekomi mbilinga o mwasi bona boy kolongola bazemi ko sala makambo nyonso ya ndenge na ndenge ezali ko bebisa batu ebele. Alors, je ne serai pas trop long, nazali mbala moko ko lebisa bino kenon, lelo na ko expliquer bino qu'est-ce que vous devez faire pour éviter que ça zemi soki ozana posa ya kopesa zemi te kaka mokolo mwalelo lisusu na ko expliquer bino nini esengeli usala soki ozali na posa ya kopesa zemi pe kaka na mokolo mwalelo na même mission oyo na ko expliquer bino réellement est-ce que moi si akoki kozwa zemi et puis quand est-ce que moi si akoki kozwa zemi te pe ba risque nyonso otolobelaka na makambo tali zemi o ngana tsaki na période da bien mais na comprendre te comme zemi lelo lokola munganga na kosala devoir wana ya kolakisa bino ensemble ndenge nini bakaliklaka ba cycle ya bo mwasi soki ozali na mwasi na émission na biso oyo tokende mbala moko na ba exemple o ezali malamu. Exemple ya liboso o to linto pesa na biso na bino ezali o to bengaka cycle ya liboso ba bengi cycle ya 28 jours. 28 jours. Cycle avec 28 jours. Ah, excusez-moi. Cycle avec 28 jours. Alors 28 jours au cycle où il y a 28 jours na mokolo malelo na lingina meka ko expliquer bato ebele pambate ezali moko ya ba cycle o ezali to bengaka yango cycle moko standard parce que basi ebele to pe mibali ebele ba se retrouvaka mingi na cycle oyo nzokande pona ko calculer cycle ya 28 jours il faudrait commencer par to lokola le premier mokolo ya liboso premier jour oyo ezali lokola mokolo oyo mwasi abandi règle na ye. To pe exemple ko tozali na mois d'avril ou encore déjà na mois de mai. Mbala mosusu mwasi abandi ko régler le 1er mai. A régler le 1er mai. Le 1er mai wana règle na ye koki kozwa 4 jours, c'est-à-dire ko kende les 2, les 3, les 4 pona basi mosusu akoki ko régler pendant 4 jours. 1, 2, 3, 4 jours. Kasi pona basi mosusu akoki ko kendepe les 6, les 7, les 5, excusez-moi, 6, et puis awa, tokomi na 7. Pona basi mosusu. Soki mwasi azali komona makila pendant 4 jours. Amoni makila, ezali mabete. Kasi soki mwasi amoni pe makila pendant 6 jours. Ezali pe mabete. Akoki pe komona makila pendant 7 jours, ezali pe mabete. Médecine ezali kolakisa que non, c'est normal que mwasi akoki komona makila na pendant au moins 7 jours et que ça là eloko moko ya mabete pe ezali mabete. Kasi soki mwasi amoni makila pendant 2 jours et que na 2 jours oyo moni makila na 3e jour omoni lisusu makila te automatiquement yeba malamu ke ozali na problème.
wana il faut osala effort ya koluka komona ba minganga parce que ozali na complication oyo ekoki kopesa o chance peut-être lobi na lobi kuna ozanga mabota tope obota te tope soki obota ki déjà okoka lisusu ko concevoir te. Donc c'est-à-dire moi si akoki komonaka makila pendant 2 jours te bon na 3e jour yete mais soki akei nango ti na 4 jours si ainsi de suite ça va, ce n'est pas un problème. Mais pendant que si ça m'a na ordre ya idée oyo soki règle comme ko kende na ba 8 jours 9 jours, 10 jours, hein? Zone oyo, on a automatiquement, il faut que on appelle les sous minganga. C'est-à-dire, médecine, à la kisi madame qui règle koki kosuka suka nango au moins na 7 jours. C'est-à-dire 6 jours possible, 7e jour possible, mais 8, 9, 10, on a ici, ce que mon te règle na yo komi kokendeti na ba 8 jours, na ba 9 jours, et kosengela na malamu. Ko solliciter munganga moko oyo akoki kosunga yo pona likambo wana. Alors nazali kokende toujours na exemple na biso ya 28 jours tolobela pona bato nyonso oyo bazali na posa ya kopesa basi na bango zemi. Par exemple soki olingi opesa mwasi na yo zemi bakosalaka ndenge nini yambo ete na kende ko expliquer yango cycle ya 28 jours d'abord ezali nini cycle ya 28 jours elingi koloba ete mokolo ya liboso o mwasi ya moni règle na ye ekeiti na 21e jour pour que aya komona lisusu ba règle mususu nde ba bengi yango cycle ya 28 jours. Ça dit que banda le premier amoni makila elekiti ba période nyonso wana esili eye kokoma le 28 lisusu amoni lisusu makila nde babengi yango cycle ya 28 jours. Nzoka nde na ba cycle wana tikane bisabino malamu ete il existe plus ou moins 4 ou 5 cycles na makambo tali ba période ya menstruation. Ezali na ba cycle ya mokuse o to bengi cycle court. Ezali na 22 jours. 22 jours. Tozali na cycle ya 28 jours. Tozali na cycle ya 32 jours. Et tozali na cycle ya bana basi mususu ba mona makilati na 45 jours. Ezali pe ba cycle. C'est-à-dire soki mwana mwasi moko azali ko régler pendant 22 jours. Azali na cycle ya malonga, ezali cycle ya mabete. Soki ozo régler pendant 28 jours. Cycle o pezali malamu. Soki on règle pendant 32 jours, cycle opezali malamu. Ata e komi na 45 jours, cycle pezali malamu. Kasi cycle en dehors ya oyo to pesi bino lokola ba cycle e koki kosala mateke yo moni makila na osima ya 45 jours. Disons, okomi komona makila soko mona ki yango po makila ya lisusu sali 60 jours. Non. 60 jours en tout cas awa nde tolobi keno et comme mabe cela veut dire 2 mois pour mona makila mosusu mais tant que tu yambaka bato ebele bana basi o bazalaka na ba cycle o ya ba 45 jours bazalaka pe mingi te mais bazalaka mingi na confusion au mona mwasi mosusu azomela bakisi ye moko azo kantelo ko lazana zemi nzo kanda zali na zemi te et il vous dit que docteur na sali déjà 2 mois nazo régler te non o sali 2 mois te so sali calcul malamu okomona ete soko régler ki le premier pour ya ko régler moi mobimba ekosila o ya ko régler lisusu ti le 15 par exemple il y a mois prochain c'est-à-dire comme dans les premiers ti les 30 ça les 30 jours il faudrait encore y ajouter quelques 15 jours pour que ça 45 jours donc ils ont un calcul moko facile mais et ambrouya ka batu moi mingi po bayeba makambo malamu mikoleka alors ngana ozala penza trop la carte ya médecine te pour no kite na epesa l'explication oyo batu ba osimba malamu te alors na mokolo mwalelo na émission malamu keno soko za na cycle ya 28 jours il y a 22 jours au ça ka 22 jours pour mona makila na yo eza problème te 28 jours eza problème te 32 jours eza problème te voire même 45 jours eza problème te mais si quoi problème na biso na mokolo mwalelo comme je l'avais promis na début émission ngai nazolingana elakisa yo tout simplement ba calcul moko facile o ekoki ko aider yo pour que yo opesa ka zemi soki olingi opesa zemi pe oboya kopesa zemi soki oboyi na yo kopesa zemi c'est alors que makambo nyonso ekozala malamu mikoleka. Qu'est-ce que je voulais dire par là et lo koni nazolingana talisa na bandeko awa soki mwasi na yo a régler ki le premier nde tozaki exemple oyo
asilisi na après 4e jour règle na esili pona mutazali na posi ya kopesa mwasi na ye zemi. Calcul ezali simple. Okosala boye. Mokolo ya liboso, les premiers, les 2, les 3, les 4, oyo ezali ba période ya règle. Période ya règle. Mwasi amoni makila na ye. Sikoyo tango mwasi asilisi ko régler. Ya mibale oyo esengeli koyeba ezali ke non sima ya ko régler. Mwana mwasi akoti na période oyo ba mingi babengaka ngo période de stérilité. Mais ngai lelo nako expliquer makambo wana te. Pourquoi? Parce que ce qui n'a expliqué makambo yo nazo risquer ko kota on ba danger et belé à kosakana nango te. Na bana basi muso balobaka ete 3 jours qui suivent. C'est ce que dit prouve aussi la médecine. Mikolo oyo landaka na sima ezalaka nango mabete pona kolala na mwasi na yo. Or que non. C'est-à-dire bana basi ebele tango tuyamba bango bazwa bazemi na sima ya ko régler alalaka na mobali na ye azwa pe zemi. Moi ce que je vous dis, soki olingi opesa mwasi na yo zemi, il faut tout simplement ko maximiser chance. Ko banda na premier jour oyo. Oko kende nango 1 2 3 4 ti ainsi de suite, cela veut dire 4 jours au règle sili, on me mis yango ti na 19e jour. C'est-à-dire, ce qui moi sinon asili sikaka ko régler. Na dernier jour oh ya sisi ko régler, so ko za na makasi, lia lipa na nkolo. C'est-à-dire, lala na mwasi na yo. Sala rapport sexuel na mwasi na yo. Na dernier jour kaka oh ya sisi ko mona ba règle na ye wana. So ki olali na ye, so ko za makasi, okoki koleksa journée moko olali na ye lisusu. So ko za na makasi wana te, okoki koleksa jour moko olali na ye lisusu, ainsi de suite. Cela veut dire ti na 19e jour il y a probabilité il y a kopesa mwasi na yo zemi. Pourquoi? Je m'explique. C'est vrai que mwasi azalaka na période auto bengaka période ya stérilité na période ya fécondité. Période ya stérilité oyo batu nyonso bayebi période ba na jour ya ovulation oyo esalemaka malamu pena na 14e jour. 14e jour oyo ezalaka jour ya ovulation. Et dans les jours où il compliquera batu moi mingi. Ba mingi ba yebi ko calculer te 14e jour ezali mokolo nini. 14e jour pour na ba mingi ba calculer ka yango ko kanisa ete mokolo mwasi amoni ba règle otangi yango ti 14e jour nde komi jour ya ovulation. Te jour ya ovulation ezalaka mokolo wana te. La médecine dit ceci. 14e jour ezali 14 jours en reculant. C'est-à-dire quoi? Ce qui moi si na yo a mona ki règle na le premier, prochaine règle na ye et koya le 28 pour na basi ya cycle ya 28 jours. Ce qui moi si na yo a mona ki règle na le premier, prochaine règle na ye et koya le ce que cycle ya 22 jours, c'est-à-dire cycle prochaine règle na ye koya le 22. Ce que na cycle ya 32 jours. Ce que mona ki yango le premier, c'est-à-dire règle naïe prochaine et qu'il y a le 2. Alors, elingi kolobanine. Okobanda ko compter na dernier jour, oh, ça veut dire jour. Ah, on est pour na bata 28 jours. Au moins qui règle le premier. On y a réglé sur le 28. Banda le 28. Okiti le 28, le 27, le 26, 25, 24, 23, 22. Okiti tiotangi 14 jours, il y a probabilité que na souka place wana tina boye au 14e jour, ndezali jour au babengaka jour ya ovulation. Elingi koloba teke ndenge ba mingi basala ka calcul wana ya kokanisa ke mokolo oyo yo reglaki otangi yango 1 2 3 4 5 6 comme tina 14 obiki 14e jour yango wana te. Ça ezalaka erreur o ba mingi basalaka. 14e jour ezali mokolo wana te. 14e jour ezali kobanda prochaine règle na yo date ya prochaine règle na yo okititi 14 jours. Ndezali mokolo oyo ovulation et ça les malam. C'est ce que dit la médecine. Mais kaka médecine wana ye moko aye kola kizali susu malamu ete makambo oyo ezalaka moins compliqué mingi. Pourquoi? Parce que période ya fécondité pour la médecine
commence déjà de le 6e ou 7e jour après règle, il y a mois-ci. Pour la mois-ci, règle, c'est là qui est déjà après 4 jours. Donc, déjà, la période féconde. Parce que tu as deux périodes. Tu as une période féconde et une période très féconde. Période féconde, et la période où moi, si j'ai une chance, il y a tout comme peut côté. Mais période très féconde, et la période où moi, si j'ai une probabilité, tu as une chance, et belé, il y a c'est-à-dire, période où on a la zone oyoyo, bah musu ba benga 10e jour, ba musu ba benga 14e jour, pour na ba mingi ba bosa na ka ba makambo yango ndenge to meka ko sakisa bino na mokolo mwa lelo. C'est-à-dire quoi? Soki moi si na yo a réglé qui le premier, ndenge zaki exemple na biso ya mokolo mwa lelo. Moi si no a réglé le premier. To comme déjà parti il y a le 7. Donc le 8, so la li na ye, le 8, le 9, le 10, le 11, 12, et puis na 15. Et ça déjà période oyoyo, 5 jours ou 7 jours wana, et ça les période féconde. Alors que les 5 derniers jours, les sous-porteurs comme na 14e jour, to collecter nyonso et puis ça 14 jours, na kokita, na 28 si ko zonga besa 14. 5 derniers jours oyo, maintenant benga kayango période très féconde. Cela veut dire awa probabilité za kamakasi mikuka parce que 14e jour akoya komi kuta na 4 ya 5 derniers jours oyo. Mukolo oyo moi si a monaka ovulation topé ovulation et ça les maka. Ezalaka mokolo moko oyo seule la femme a koki ko découvrir mo facilement que non le londe nazali boye en tout cas na ovulé. Na mokolo mwa lelo ngai soki na kuta na mobali na kozwa zemi. Seule la femme peut le découvrir. Et koki koya na tango nyonso o même o médecine article ko prévoir ti. Ezalaka kaka te que il faut eya mokolo o to ko kanisa yango. Ye ovule wana ya kaka 24 heures ya pamba. C'est-à-dire une vie que 24 heures na nzoto ya mwasi. Soki ya ye na 12 heures par exemple. Ya mokolo ya mardi. Aye mardi na 12 heures. C'est-à-dire mercredi déjà na 12 heures. Mercredi na 12 heures à cause de la lissousouté, à Kei. C'est comme ça que ça se passe. Donc, elingi koloba ke non, pour que moi si azwa zemi, ezo senga kaka ovile akutana na spermatozoïde, bakutani, basali lisanga, bongo simana yango bakei kolala esika bango balala ka trompe ti bakutana utérus bobino benga na couramment matrice. Kunande esika wana développement kobanda pour que mwana aya kosalema eti ekomi oyo ndango sengeli ekoma wana. Alors bisika oyo nga nazali koyebisa bandeko nyonso ya mibali soki olingi opesa mwasi na yo zemi kozela kaka 14 jours te banda déjà kobanda mokolo oyo mwasi na yo asilisi komona ba règle na ye obandi ko maximiser chance banda kolala na mwasi na yo déjà de la toute dernière jour ya mokolo oyo ya moni ba règle na ye et ko pesa chance ya ko pesa mwasi na yo zemi. Cela veut dire calcul na ngai ezali ya ko yebisa yo 19 jours ezali ya kokoka pour que yo opesa mwasi na yo zemi sima ya mwasi na yo komona ba règle. Je pense que vous avez compris na besika wana. Ce que comprendre malamoté, il serait mieux de nous appeler na numéro oh zali komona na se ya etandona yo topé ya émission oyo yeba etezali numéro na biso soko bengi okozwa le docteur Dilivio Sita comme ça na kopesa yo ba détail ya biloko mususu oyo na raté ko expliquer na minute oyo. Soki olingi opesa zemité, c'est le contraire de ce que nous avons dit avant. Kobanda mokolo mwasi na yo amoni règle. Ti akokisa 20 jours ou 19 jours ko simba yete kolia lipa na nkolo te. Soki osali motindo wana, je vous dis ma sœur, mon frère, vous avez plus de chances ya kopesa mwasi na ozemité. Alors soki obi ke non, mokolo mwasi na yo amoni ba règle sili. Yo lingi olala na mwasi na yo parce que vous allez na posa ya kolia lipa na nkolo, dites-vous que non, okomi memela makambo mwa ebelo koki kopesa ye zemi. Tango yo kanseki te zemi ko ikokota. Parce que zemi kota kana ba caprice ebele, place nzo kende ko chiter. Pour nous comment expliquer bino babilo comme so esala ka keno obimina mwasi na yo na période ya malamu mazwizemi. Par exemple, mwasi azalaki na ye na période ya okovilete. Azalaki na ye malamu. Mais ba pesi sango moko ya pasi
par exemple. Ntango bapesi sango ya pasi wana na bana basi mosusu na bashoki ya baémotion wana akoki ovule koki koya na mokolo wana. Ça c'est ce que prouve aussi la médecine. Basi mosusu yo akuti yo na mobali akuti yo na mwasi mosusu par exemple na shoko wana lokolo yeba akoloba malamu obondeli ye suka nango olieli pa na nkolo akoki pe kokangama ata soki ezalaki période oyo akoki kozwa zemi te akoki kozwa zemi. Cela veut dire il faut faire très attention surtout na ba période ya ba émotion et makasi koleka. Yango moni généralement la médecine a prouvé que ba fille vierge bibele tant ba défloraka bango ba mingi ba koya kanazem. Pourquoi? Parce que émotion ezalaka makasi mingi koleka. Émotion anande kenda ko sala ete et kende ko pesa ye chance à ovuler même tantozaki na posa ya ko ovuler te. C'est-à-dire moi si soka sali fièvre ya makasi na journée et ko kipe ko pesa ye chance à ovuler. Donc nous devons des fois éviter babilo comme sous ya modèle wana pour que to pesa ka bazemi place tout ça nango posa ya ko pesa zemité. Donc moi je pense que kobanda mokolo malelo longola ba calcul nyonso oyo za nango na mutu na yo ya ko kanisa ka koloba ke non te 14 jours 10 jours plus ki ngandi esali boye te na lobi na yo calcul moko simple soko za na posa ko pesa zemi kobanda 19 jours kobanda mokolo ya suka au moins ça silisi komona ba règle banda kolala na ye compter ti na 19e jour soko za makasi rolia kango chaque jour sala na yo. Si vous avez makasi wana te espacé jour moko parce que médecine ezali kolakisa ke non spermatozoïde akoki ko vivre na kati ya utérus to pe na kati ya trompe to pe na nzoto ya mwasi pendant au moins 72 heures. 72 heures wana c'est ce que prouve la médecine 3 jours. Alors que 3 jours wana ezali ba recherche oyo ezali makala. Mais tant que l'appareil y a malongé y comme na médecine y ko lakisa ke non spermatozoïde ko ki ko vivre dans nzoto ya mwasi même voir pendant 8 jours. C'est-à-dire ezana mibali mususu soko si a versé na kati na yo madame 8 jours spermatozoïde azaka na kati kuna. C'est-à-dire soki mwana mbali oyoyo alali na mwasi ne bat mususu mbali mususu basi mususu bosala ka ba calcul ke non 3 jours oyo ce que c'est ça qui règle na yo par exemple les 4 bolobi les 5 ezaka malamu pona batu mususu ndenge boyebela kango malamu parce que ça peut mabete ezala pe bongo o ezaka malamu 6 pesa malamu 7 pesa madame 3 jours wana ezaka nango mabete okola na mwasi problème ezate siko kutana mobali alali na yo par exemple les 5 wana spermatozoïde tobi ezaka 72 heures ça dit sera vivre alala ki na les 5. C'est-à-dire les 6 spermatozoïdes wana ozala kaka. Tokuta to komi na oti les 7 azali kaka. Azo vivre toujours. So to komi les 8, to komi na période féconde. So ki kaka ovule aye na mokolo oyo automatiquement yo zuizemi. Siko so ki pour moi olala ki na mwasi na yo par exemple les 10. On dit que non ça c'est parce que comme 14e jour na noté. 14e jour na ne kokite. Ozana raison. Pour 14e jour na ne kokite. Mais siko so ki ko sala 8 jours. C'est-à-dire que les katina mokolo wana soki pe ko sala 3 jours et ko le kana mokolo wana ina yango pona ko éviter il faut tout simplement komikanga éviter kolala na mwasi na yo soko lingo pesa ezemite pendant 19 jours ko simba yete pona ba cycle nyonso ezala bato 45 jours ezala bato ya nini ko simba te soko zana posa ko pesa zemi et zeba malamu lala na mwasi na yo kobanda mokola sisi règle ti e kozala malamu mikoleka kasi pona kosilisa na ba calcul oyo na biki bo bakisa ba question na bino ebele boko pesa ngai epai na bin na même na nzela ya téléphone na lingi na lo baboye soki oyebi ke mwasi na yo ako régler le 28 mwasi na yo ako régler le 27 le 26 papa atanzala ngole kaki ndenge ni lata préservatif kosimba mwasi na yote elingi koloba nini des derniers jours qui précèdent le jour de la masturbation topé ya règle ezala kapé na ba chance na ba probabilité belé ya ko kangamisa mwasi topé mwasi azwa zemi elingi koloba keno soki mwasi na yo ako régler
na date oyo yebi ke non règle na komi pembeni 2 jours avant à régler ko simba mwasi na yote soki osimbiye ozali na ba chance ebele ya kopesa yezemi yango mona mibali mususu ongala lakini na période bien zema ongana ye bien moté zema wana lukela ngokolo nango mususu oui azaki na période ya bien parce que 19 jours o toti ko kubisa awa et si ele kanaki déjà yo simba qui était. Mais dès derniers jours wana, c'est-à-dire bah jour au moins si moi bouté ko bima déjà na elongi, moi libu bandile ko ça déjà moi passi, abina ko déjà moi ba douleur ventrale, il faut faire très attention. Nous ou vous les hommes, vous devez faire très attention ko la na moi si na yote soki atikali na 2 jours ya ko régler ezali na ba chance ba risque ebele ya ko pesa moi si zemi. Soko za na posa ko pesa zemi te. Soko za na posa ko pesa zemi. Moi si na yo atikali na 2 jours ya ko régler lia biloko lia lipa na nkolo okoki kozwa chance ya kopesa ye zemi ba mingi bazali komi kumisa baza ba stérile ngana za stérile na botaka te mbala mususu problème na bino ezalaka kozanga koyeba ko calculer ndenge nini okoki kopesa mwasi zemi na ndenge nini okoki ko éviter kopesa mwasi zemi. Voilà un peu na mukolo mwa lelo à long et à large na meki ko expliquer na biso ke ndenge nini tokoki kosala pona ko éviter kopesa mwasi zemi et puis nini esengi tosala po topesa mwasi zemi na tango tozali na posa ya kopesa ye zemi. Alors soki ozali na motuna ya kotuna biso ko hésiter te benga biso na numéro oyo ozali komona wana ezali numéro oyo ya le père soki tolobi toloba yango numéro wana ezali numéro oyo bozali komona ezali d'abord plus 200 243 89 76 76 encore 2 9 3. Okoki kozwa biso na numéro oyo na nzela ya WhatsApp toko solola na yo à long et à large et kozala lipamboli makasi mingi koleka. Alors soko bengi biso na numéro oyo okozwa les sexologues le père Dilivio Sita. Alors nayebi ki mituna mususu soki ezali botu na biso yango pe biso tokozanga te kopesa bino biyano na makambo nyonso oyo biso tozali nango ya koyebisa bino lokola baminganga. Pe prochainement na kozwa susu tango ya kolakisa bino nini basala kapona kubeta ba mapasa pe nini basala kapona kobota mwana mwasi nini basala kapona kobota mwana mobali na médecine ya lelo makambo wana ezali makambo ya kopesa tembete pamba te ngai nazali koloba liboso na bino nazali munganga oyo nazali na expérience ya kokanisa ya ndoto te kasi oto zui na kelasi poto kabola yango pe longo na bino. Donc na prochaine émission na kolakisa bino lisusu nini basala kandengo po uzwa mwana mapasa nini basala kapo ete obota mwana ya mwasi nini basala kapo ete ozwa mwana ya mobali na sengi na bino botikala malamu elongo na site na bino bo s'abonner parce que boko zo ba émission ebele kaka na site oya Excel Media boko zo ebele ya ba émission avec le père Dilivio Sita. Pona ngai na pesi bino déjà. Bye bye. Oyebi na kopeta lisolo mususu biloko lokola bazuwa. Zuwa kaka ozomona oyoyo. Mibale bele bozana ba poto, bozana ba Kinshasa awawa. Bozole na ba problème ya ba éjaculation précoce. Même misusu zali ba fruit ya bazuwa. Et ça ba fruit bazuwa parce qu'il y a des hommes très jaloux, je vous dis très très jaloux. Très jaloux. Ba mususu soupçonnera déjà moi sinon kabimana noko morobo. Et koki pe ko affecter mutu na yo de peur que non. Des fois, c'est moi si nayo, c'est l'eau qu'on est l'équio kaka na mutu. Cher ami, je vous dis étant professionnel, étant mutu à sanakatsa musala yango, parce que je suis aussi un conseiller conjugal, je suis aussi un psychologue. Yeba yango malamu keno, il y a plus de risques que ni katanayo et kita. Sur votre chaîne Excel Media Congo TV, suivez le docteur